bakufi na ba corona batu mingi bakufi na ba maladie ebele. Alors nzambe abateli biso tokomi na carême eza bolamu oyo alingelaki biso bolamu oyo ya carême alingelaki mpe bato balekaki liboso na ala nzambe mo kaza ko bamena munoko ya prophète to benga ngo ba hadisi kuti alobi ke inna kulla amal ibn adam law misala nyonso ya mwana adam eza ya ye. Mesdames et messieurs, vous êtes branchés dans notre chaîne Congo Véragiste. Vous allez à présent suivre l'émission Tout est permis avec Chourassiana, la fille sociale de la presse congolaise. Les lots, vous moningaï, là c'est voilé, mais je suis musulmane vraiment, une grande famille islamique. Le lot dans la carte awa ya bureau, na sur caméraman la biso fungola biso vraiment mon dans la carte ya bureau awa ya mosquée ya limité à 7 heures. Na mbi ba chenanga solo concernant pendant mois Ramadan. Mois Ramadan au monde entier tous les musulmans nyonso ya monde entier ba ebike tozali na sanza et santu sanza ya Ramadan. Toko beta masolo concernant vraiment Ramadan. Ramadan et Nikolobani les gens battu sous baye baraté ba o pe baza ba non musulman balinga baye ba c'est comme une période moro ba mon arabe musulman ba oliate ko lia bango ka ko bana 4h ti 18h les gens battu belé baye baraté ami tout ça ma mingi ko baye ba ceux qui ezalaka nini la sarani en plus battu belé ba confondre ba musulman ba benga bango religion moro bo religion ya batakis. Mais tout l'ingapé chez Nabiso, à ça à faire comprendre bateau belé oyo balingaka ba contredire islam par rapport à maloba oyo loba binakati ya islam. Et to koyoka avant tout banda non mbote assalamu alaykum coucher. Wa alaykum salam taala. Donc se présenter na micro Nabiso. Bon ngai comme nanga Cheikh Jibril Pinda. Nous allons président du conseil théologal national. On a aba musulman. Namoni sous papa Zampani. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc se présenter na micro na biso. Ngai nazali Cheikh Juma Malisawa, nazali secrétaire national et conseil théologal national. Na Serbino Boyo qui va se présenter vraiment na micro na biso pour c'est la première fois na chaîne biso à Congo Véragiste yamba bango vraiment. Donc beta vraiment solo pour te faire comprendre ba te belé oyo ba comprendre ka islam te mukie karamel le to zana no mukie pour rejoindre deuxième épisode pour le to pesa bino ka elengi anda pour deuxième épisode pour ça. Chez to zana sanza ya Ramadan. Mokili mobimba ba yebike to zana Ramadan. Utilité ya Ramadan il a sakanine en plus c'est pas musulman et porte takanine. Bon alhamdulillah rabbil alamin tubandi ko pesa na toni mingi na nzambe wa zali mo konji ya mikili to rebi mo konji ya mikili kwa zali nzambe pona biso batu azali nzambe pona bikera mo to zali ko mona te baji azali nzambe pona banyama na ba angelu ye azali nzambe kaka ye mo ko nzambe mo konji ya mikili awa to parler pona magamo itali Ramadan. D'abord Ramadan ce que tu as malamu to kotaka na kati ya Quran nzamba yebisi biso na kati ya 183e verset ya chapitre babengi Bakara deuxième chapitre ya Quran na 183e verset nzamba alobi ke bakomelaki bino carême bino bandimi bakomelaki bino carême ndenge bakomelaki bato balekaki liboso na bino tango mosusu bozana bobangi awa tomoni topeskaka moi aperçu ndenge nzambe aliso na kati ya Quran nzambe akomela biso carême carême eza baneka na soi musulman te papa na biso Adam asalaki carême papa na biso Abraham asalaki carême papa na biso Moïse asalaki carême mama na biso Mariam mama ya Yesu asalaki carême Yesu asalaki carême yango pe nzambe a imposé na biso ba musulman tozala kosala carême ndenge akomelaki bato balekaki liboso na biso ko imposer carême abi peut-être tango mosusu bokoza bobangi tomoni ke objectif ya carême ezali kopesa mondimi bobangi parce que verset lobi ke bino bandimi bato bondimi na nzambe nzambe akomelaki bino carême bondimi ezalaka na misu te bondimi ezalaka na makolo te bondimi ezalaka na maboko te bondimi ezalaka na bilamba te bondimi ezalaka na kati ya motema bino bato oyo bondimi bato bondimi na nzambe
nzambe akomeli bino carême. Carême ezali kaka komipekisa na kolia te, komipekisa na komela te, mais carême ezali tolobake changement. Donc c'est-à-dire que carême eye mpona kopesa changement na yo vie na yo musulman. Nzambe akomeli bino carême. Carême yo moto ndimi kondima eza na kati ya motema. Carême eza na kati ya motema. Sikoyo soki ozonga na calcul mathématique okamati bondimi na yo obakisili yango carême, nsima ya kobakisili yango carême, résultat nango ekopesa yo bobangi nzambe. C'est-à-dire que carême Ramadan nde tozoba Ramadan ezali 9e mois ya calendrier lunaire, mais Ramadan wana eye na kati ya mo Ramadan na kati ya langue arabe elingi kobake chaleur moko intense, donc chaleur moko ya makasi koleka. Mais sikoyo chaleur wana intense ezali yani objectif nango ezali nini? Chaleur wana objectif nango ezali pona kotumba masomo. Alors kotumba masomo wana yango ekoti na kati ya carême. Yo musulman changer vie na yo, changer evangeli na yo, changer elobeli na yo, changer elie na yo, changer makambo na yo surtout donc to bengo carême moi ba question musulman boya na kati nango wana changement wana nango prophète na biso Muhammad kimi nzambe za likolo na ye ayebisi biso ke carême oyo soki yo muto sali carême, alors okangi carême na bobangi nzambe otie likia na yo ke okozwa lifute pa nzambe yeba ki nzambe aka kolimisa masomo na yo. Soki nzambe azolimisa masomo na yo na kati ya carême, avantage mosusu ezali mpona biso ya musulman parce que na katikati ya carême oyo ezali sanza oyo nzambe akitisaki buku na biso esantu Qur'an. Alors lokola nzambe akitisaki yango na katikati ya sanza oyo ezali na butu moko ezali kitoko koleka 1000 mois d'adoration, c'est-à-dire 70 ans d'adoration, mais butu wana nde butu ya Qur'an ekitaki. Mais na katikati ya sanza oyo bolamu mosusu yo musulman ozali na faiblesse, olingi koyoka musique, olingi kotala mabe, olingi kosolola mabe, olingi lokuta, olingi makambo nyonso ya mabe, olingi moyibi, mais carême eye kopesa yo changement de vie ezala modèle oyo yo musulman ozali kovivre yango katikati ya sanda Ramadan pe eya kozala modèle après vie na yo na kati ya sima ya sanda Ramadan, c'est-à-dire carême komipekisa kaka kolia te na komela, puisque ezali na ntina te yo moto omipekisa kolia na komela, puisque nzambe ayebisi biso ndenge prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi ke nzambe aza besoin te na yo moto otika kolia na komela, kotika kolia na komela wana nzambe aza besoin nango te. Mais par contre sala carême, tika lokuta, tika kotonga, tika ba makambo ya ba bêtise ya pamba pamba wana nde carême ya solo, parce que objectif ya lelo ba musulman ebele azosala carême mais azande kokufa na nzala, azande kokufa na posa mai, mais azosala penza carême penza te. Yango soki mituna mosele kozala na pesi moi place na ndeko soki mituna kokotuna toyoki na bato mpe bacomprendre qu'est-ce que Ramadan elingi koloba nini. Tolingi soki toyeba mpe est-ce que ezaka obligatoirement vraiment tout le musulman nyonso asala kaka carême? Bon, normalement carême islam ezali etongami na makonzi mitano. Makonzi mitano esengami ezali pilier ya islam. Likonzi ya liboso tango yo komi musulman eloko yo musulman osengeli koyeba yeba ke nzambe azali moko, nzambe abota te, abotama te, eza na eloko tokoki kokokanisa yango na Allah to na nzambe te. Pe oyeba ke Muhammad azali motindami ya nzambe, Muhammad kimi ya nzambe ezali likolo na ye azali motindami ya nzambe, nzambe atindaki ye pona bato baya kotonga babolingi te, pona bato baya kotonga banini te, mais nzambe atindaki ye pona kolakisa bato bizele ya malamu, poke bato toyeba ke objectif na biso tokozonga epai ya nzambe. Tango okozonga epai ya nzambe nde okozwa lifuta na yo, poko okozwa paradis. Na eloko mosusu tokoki kobakisa lisusu tango yo musulman koti musulman eloko ya mibale tango yo komi musulman esengeli otelemisa losambo.
wana deuxième pilier ezali obligatoire na musulman nyonso surtout atelemisa losamba ya misato yo musulman sengeli kosalaka makabo sadaka to kokaba wana ezali katikati ya pilier ya bamusulman ya mine lokola tokomi na sanza oyo ya ramadan ezali 9 mois ya calendrier lunaire musulman nyonso tu esengeli akanga mais mpona kokanga kareme yango ezali na bacondition yango condition ya liboso ya kokanga kareme fo ozala musulman ya mibale fo ozala na bonne santé ya misato fo ozala libre ya mine fo ozala so komi na age majeur mpo mwana ya ba 6 ans 7 ans ramadan eza obligatoire epai na ye te mais cinquième pilier eyeke fo osala pèlerinage na maka tomoni ke ezali obligatoire na oyo nyonso azali musulman azali libre akomi na age majeur ke akoka kosala ramadan. Chete oyokendele bon sikoyo na bato baza na possibilité te baza na bata de faiblesse est ce que ye mpe fo kaka asalaka carême. Bon question eza malamu soki musulman awa mpona kosala na bifo ozala en bonne santé mais soki moto aza en bonne santé c'est-à-dire il est malade mais nzambe ayebisi biso na kati ya Coran alobi ke soki ozali malade soki ozali na voyage fungola carême na yo kokanga te ti ntango korécupere santé na yo soki orécupere santé na yo oyo nde oyo kokanga carême na yo mais yo oza moto malade okokonte bajour oyo ofungoli carême na yo soki ofungoli 2 jours 3 jours ntango carême ekosila na suka ya carême nde okoya korécupere bajour na yo oyo ofungolaki mpo na kati ya carême kolobake so oza malade oza na voyage en tout cas eza te voyage ozolongwa olobi no nangi nakende par exemple awa na kasangolo nafungoli carême te distance ezali précis mpo na motu oyo akoki kofungola carême normalement voyage oyo eleki 80 km na plus ya 80 km musulman akoki kofungola carême na ye musulman akoki kodiminuer sambela na ye parce que c'est ekoki na distance au prophète na biso apesi mais soki omoni ke okoki kokanga carême oza na voyage okokanga parce que prophète na biso Muhammad sallam asalaki mpe voyage azalaki na bacompagnon na ye azalaki na moi makasi asengi bapesa ye mai azwi mai mazalaki na voyage ameni mai na ye alobi oyo aza katikati na bino oyo alingi kosala carême akontinue carême akontinue oyo alingi kofungola carême afungoli mais na ye moko prophète afungolaki mpo na nini parce que distance esi ekokaki awa prophète azali kotangisa biso soki oza na makasi na kati ya voyage ya kokanga carême na yo okokanga carême na yo soki omoni ke voyage wana ekozala mpenza na tourment okoka te fungola carême na yo okonte bajour etikali. Chete oyokele bongo mwasi ya zemi est ce que ye mpe aza mpe kaka capable ya kosala carême oyo aza nde toka mwasi ya zemi. Bon mwasi ya zemi akoki kosala carême soki amoni ke carême wana zemi ekotungisa ye te kosala ye nini te en tout cas kosala carême soki aza na makoki na ye parce que bathérapeute lelo oyo bato bazali baminganga bazosala lelo prophète na biso Muhammad sallam alobaki bosala carême so bosala carême bokozwa santé parce que na ntango oyo ozali kosala carême basuite oyo eza na kati ya estomac ntango yo osala na kati ya carême ekosalisa yo ekotonga baesume no na kati ya mokozwa santé yango bazali korekomande na bato mosusu na malade mais ntango ozosala carême eza kopesa yo santé parce que na kati ya carême satana atambolaka na nzoto ya moto na kati ya makila lokola azotambola na makila mpo na kopesa ye barrage akoka kotambola na nzoto ya moto te yango afo kobare ye na kati ya carême. Chete oyokyo merci pendant ya sanza ya Ramadan mwasi to mobali akoki kose comporte ndenge nini? Bon normalement na sanza ya Ramadan ezala mwasi ezala mobali nalobaki awa ke Ramadan ezali lokola sanza oyo ezali kopesa bato changement kopesa changement mpo na nini nakoki kopesa nake na detail mingi te me ezalaki na mokolo ya vendredi prophète na biso azoteya bandimi mais azomata na escalier na ye ntango amati na escalier ya liboso alobi amin amati na escalier ya mibale alobi amin alobi na escalier ya misato alobi amin ntango aye kokita batuni toma ya nzambe osali likambo moko na tomoni osalaka yango te
ozali komata na escalier ozali koloba amin amin invité ntango nazali komata na escalier ya liboso ange Gabriel ayelaki ngai ayebisi ngai alobi azali mosika na mapamboli. Nani oyo azali mosika na mapamboli? Alobi moto soki batangi kombo na yo alingi kosambelela yo te, soki batangi kombo ya prophète yo olingi kosambelela prophète te. C'est-à-dire que oza mosika na mapamboli mpona kolakisaka okomi mosika na mapamboli. Ye moko nzambe ayebisi biso na kati ya Quran alobi ya solo nzambe na baange na ye bazali kosambela likolo ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimi nzambe ezali likolo na ye sambela ya nzambe likolo ya prophète. Religion na ye ezotika libela mibeko na ye etika libela oyo nde sambela ya nzambe koagree baction ya prophète Muhammad. Kimi ya nzambe ezali likolo na ye ya mibale sambela ya baangele likolo ya prophète eza nini? Nzambe limisa mombo na yo. Sikoyo tanga matina escalier mibale alobi amin. Alobi amin mpona nini? Abi Jibril ange Gabriel aye koyebisa ngai alobi malheur na moto oyo papa na ye na mama na ye baza na bomoi mais azwi ata façon ya kozwa paradis te. C'est-à-dire que ayebi komikitisa liboso ya baboti na ye te, ayebi kosalisa baboti na ye te, yango azwi mpe paradis te. Yango nalobi amen. Ya misato aye koloba nalobi amen ya misato po ange Gabriel aye koyebisa ngai ke alobi malheur na moto oyo sanza ya Ramadani ye 30 jours nzambe alimbisi masumu na ye. Par contre azokufaka na nzala, azakufaka na posa ya mai. Donc awa mpona kolakisa ke carême ezali changement ya bizaleli, ezali kopesa yo mutu bizaleli oyo koki kovanda nango na kati ya ndako envers mwasi na yo, envers mobali na yo, envers bana na yo. C'est-à-dire mutu na kati ya carême, na carême ofingaka te, na carême olobaka lokuta te, ozala na koyamba mobali na yo na ndenge ya malamu, yo mpe na mwasi na yo ozoyamba mwasi na yo na ndenge ya malamu. Po prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobiki ngai nazali meilleur katikati na bino. Pourquoi? Parce que ngai nazalaki malamu, nazalaki meilleur vis-à-vis na basi na ngai. Alors yo mutu zala malamu na basi na yo, na famille na yo, na bana na yo. Na katikati ya carême oyo ozali kovanda, ozali kolakisa ndenge nini ya kopesa na mbote, ndenge nini ya kovanda, ndenge nini ya kocréer société, ndenge nini ya kozala na kimia, ndenge nini ya kozala na patience. Parce que na carême oyo ezala mwasi ezala mobali faut kozala na maloba ya kitoko na kati ya ndako, maloba ya kitoko, maloba ya sukali envers bana, kotangisa mpe bana bizaleli ya malamu oyo nde kozala kovandela ya malamu na kati ya carême. Koyeba koservir baninga, koyeba kosalisana oyo nde bizaleli ya malamu. Mais par contre mutu azosala carême mais azali mutu ya kotonga bato, mutu azali kosala carême azali mutu ya kofinga bato, mutu azosala carême azali mutu ya kobeta bana, mutu azosala carême azali mutu ya bisalela te. Carême ezali mpona yo mutu omikitisa d'abord kolongola kanda. Mutu afingi yo, mutu asali yo mabe, oyebisi ete nga naza na carême, nga naza na carême, nga naza na carême. Kozala na carême eza te ke opesi maloba ya mabe, okangi mutu okandi koloba mabe te. Carême ezali kotangisa yo mutu ndenge nini ya komikitisa, kolongola kanda, ndenge nini kozala malamu na baninga. Parce que na kati ya carême ata oza na mbongo, ata mutu azangi mbongo, oza na mbongo, mutu apekisi yo kolia aza te. Mais bolingo na yo vis-à-vis na nzambe na yo, confiance na yo vis-à-vis na nzambe na yo nde omipekisi kolia, confiance na yo wana nde omipekisi komela, confiance na yo wana engagement oyo vis-à-vis na nzambe yango nde otiki mabe nyonso tu kosala katikati ya moi po ozala pembeni ya nzambe. Oyo wana nde ezali carême oyo ozali kosala po ozala mwasi mobali, en tout cas zala na maloba ya kitoko oyo nde mpenza carême ya malamu yango wana. Nshana biso tokomokoma mpe na suka émission tolingi mpo kobanda tobandi émission tozokaka kozotanga nkombo ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eza na bato ebele bamonaka bamusulman bakroya kaka na prophète Muhammad, mais loba bakretien babengaka ye Mahomet. Balui bamusulman nzambe na bango ezalaka Mahomet. Na bato oyo bayebaka bongo okofaire comprendre bango na ndenge. Ok, alhamdulillah, na pesi nzambe merci mingi na question wana. Biso ba musulman
to zali kondima kaka na nzambe moko mpona nalobaki awa mpo moto akoma musulman eloko ya liboso moto akoma musulman esengeli ayebaki nzambe azali kaka ye moko abota te abotama te mpe eloko tokoki kokokanisa yango na nzambe azali te to moto oyo toyei kotia ye ke tokokanisa ye na nzambe aza te nzambe azalaka na place te azalaka na forme te aza na nzoto te aza na bamambrane te donc nzambe tokokokanisa ye na eloko moko te mais Muhammad bato babengi ye Mahomet kombo ya mutu ya mboka bakoki kochange yango na monoko mosusu te ndenge kaka bikombo na nga Cheikh Jibril Pinda okamati kombo na nga Pinda otradire yango na monoko mosusu ezalaka te kombo na ye ezali Muhammad mais bato batransforme yango mpona kolobaka ye Mahomet son nom c'est Muhammad mwana ya Abdoulaye azali Muhammad biso bamusulman tondimaka na ye te tondimaka na ye te comme nzambe mais tozali kondima na ye kazali prophète ndenge tozali kondima ye kazali prophète de ndenge moko mpe tozali kondima baprophète oyo nyonso balekaki baprophète bazali ebele papa na biso Adama azalaki prophète Noé aza prophète Abraham aza prophète Moïse aza prophète Jésus mwana ya Marie azali prophète mais bango nyonso to bazali baprophète oyebi ke Mahomet nde azali prophète oyo azali ya suka ndenge nzambe aponi asali bamwa aponi bamwa oyo ya ye ya kitoko bamwa sacré Ramadan eza mwa sacré te mais eza sanza ya bénédiction bamwa sacré nzambe nde moto aponi yango mais nzambe aponeli biso kaka mapamboli ya makasi katikati ya sanda oyo ya Ramadan o sanda oyo ekitaki na Quran mais tozoyi kaka toyebake Muhammad azali prophète ya suka nsima na ye prophète mosusu azali te mpo baprophète oyo nyonso balekaki liboso na ye nzambe azali kotinda bango mpo na nation moko bien déterminé okomona prophète tel alekaki azalaki prophète ya bayuda azalaki prophète ya baromain azalaki prophète ya bato peuple fulani mais okokuta prophète Mohammed kimi ya nzambe ezali na ye ayaki pour toute l'humanité mpo okokutaka parmi bacompagnon na ye azalaki na bacompagnon bazali banoir azalaki na bacompagnon bazalaki baeuropéen okokuta bacompagnon bazalaki baasiatique okokuta na bacompagnon bazalaki baafricain mais mutu mosusu alobiki aye azi prophète pour toute l'humanité mais aye pour un peuple bien déterminé mais okokuta parmi badisciple na ye noir aza te blanc aza te nana aza te après toyebake aye pour toute l'humanité non prophète Mohammed ayaki pour toute l'humanité pour okuta parmi bacompagnon na ye peuple nyonso to bazalaki presque nationalité nyonso bazalaki parmi ye mais Mohammed azali prophète ya nzambe epe balongola makanisa bake bamusulman basalaka kisi wana ezali biloba oyo bato balobaka nango mingi parce que bamusulman bato bamultiplication bamultipliaka bambongo bamultipliaka babiloko ebele bapesaka bato bakisi ya babale bakisi ya makambo ebele kaka balobaka ndenge wana ezaka babilobele ya bato balobaka parce que so bamusulman bapesa bato bakisi bani bamusulman na bale nano kutu bakoma ata champion du monde te okuta te bamusulman na bale baza champion du monde te okomona bamusulman baza na vie oyo ezali précis oyo nzambe objectif ya islam eza nini moto abanga nzambe asalela nzambe mpo ke lobi akoka kozwa esika na kati ya lola ezali te ke mpo ke azala kosalelaka bato bakisi wana te wana ezali enseignement ya islam te kona bamusulman oyo batambwisaka sango ya islam na abimiki aosala bakisi na ye me aolobake suis musulman oki koloba nini na baoyo wana nyonso bon wana kolobaka ke na eloko nyonso tu bato ya mabe bazangaka kaka te ezali lelo okomona tozali bacongolais mais parmi bacongolais so okomona bamboka mosusu libanda bakanisaka biso bamusulman biso nyonso tozalaka kaka bamusicien mpo bamusulman bacongolais bazalaka bamusicien bazalaka badanser c'est comme si lelo en Afrique du Sud bato mingi bazokanisaka biso bacongolais awa majorité tozalaka bapaster parce que mosu akomi na Afrique du Sud akomaka pasteur ezala mwasi ezala mobali akomi pasteur mais c'est comme si aussi bamusulman moto mosusu ake alingi agane mwa vie na ye akomi kosala bokoko na ye akomi kosala bonganga na ye
abimisi yango na couverture alobi ke ye aza musulman, alors que islam ezali kotinda mutu akoka kosala misala wana te, parce que eloko esengi no musulman banga nzambe esika nyonso oyo ozali, eloko nzambe asengi yo osala osala, oyo nzambe apekisi yo otiki yango. Papa na biso namoni okoki kobakisa maloba oyo she alobi. Bon, merci mingi. Ngai soki nakobakisa nakoki kobakisa ya liboso oyo etali carême. Carême ezali soki tolandi na définition ya barabe ndenge balobi na spirituellement balobi asawmun wa imsaku biniya tutaabud. Kokanga carême ezali mutu kose maintenir na likanisi ya kuadore nzambe, aboyi kolia, aboyi komela, aboyi kosangana na mwasi na moi, aboyi kotonga, aboyi kofinga, aboyi kosala makambo nyonso oyo nzambe apekisa na nia kasi tadi na likanisa yake na tiki biloko nyonso oyo po nalingi na pusa na penepene ya nzambe na ngai. Alors yango ezali recommandation ya nzambe. Kokanga carême ezali recommandation divine ya nzambe ndenge Cheikh autaki kotanga verset ya 183e verset ya chapitre 2 ya Coran, c'est-à-dire Bakara, ezoloba na biso ke bino bandimi ngai na recommande bino kokanga carême lolenge moko na recommandaka bato ya liboso na bino, c'est-à-dire bato ya liboso na biso pe nzambe a recommandaka bango kokanga. Par exemple, na kopesa exemple ndenge ya apesa par exemple prophète Eli, nzambe a recommandaki kokanga carême na sanza oyo tozali nango 9e mois lunaire. Soki tofuye Bible okokuta ke na 9e mois lunaire passage ezali ezoba ke nzambe a chrétien bele baloba ke ba musulman baloba sur Bible te mingi Coran. Non, biso ba musulman totanga babuku ya nzambe nyonso oyo etangi ke eza maloba ya nzambe totanga parce que nyonso eza na kati ya Coran. C'est pourquoi maloba nyonso ya nini ya évangile ya Torah ya nini ya buku ya Job oyo nyonso ezali na kati ya Coran biso tondimaka yango, mais oyo ekeseni na yango tondimaka yango te parce que mosusu ezali makambo ya bato babakisaki, mais oyo ya nzambe alobaki tozali kokanga yango mpe kosalela yango. Par exemple oyo nazopesa exemple ya Eli, nzambe arekomandaki ye kokanga carême ya 9e mois lunaire pe arekomandaki ye koproklame yango na nation mobimba na bapays nyonso ezali zingazinga na esika ya bande kovanda pe asalaki yango. C'est pourquoi biso ba misima tokangaka 9e mois lunaire pe toproklamaka yango parce que ezali autorisation divine. Ya mibale onakoki kobakisa ezali par rapport na question otuni bino ba misima balobaka ke biso ba misima tozalaka bato ya kisi. Nzambe tokoki tokoadore nzambe na lolenge oyo nzambe arekomandaki biso koadore ye. Tokoki koadore nzambe libanda ya recommandation na ye te. Soki mutu akoti bonganga, akoti kisi, makambo oyo azalaki nango libanda avant comme musulman, amemi yango na islam, wana ezali problème na ye personnel, ezali problème ya nzambe te ou bien ya islam te. Mais islam nzambe autorisé biso kobondela nzambe parce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam alobi na biso ke libondeli na biso adua u mukhlu ibada awafiriwaya adua ibada kobondela nzambe nde losambo nyonso. Soki mizima abondeli résultat emonani wana ezalaki cité spirituellement nzambe azali spirituel ndinga alobaki nzambe azali spirituel, il faut tobondela na spiritualisme. Soki mutu abondeli na lolenge wana ezali mabe te epekisami te, mais soki mutu asali likambo mosusu libanda ya mabondeli oyo nzambe autorisaki wana ekomi makambo ça n'engage que lui. C'est ça nde oyo nga nakoki kobakisa na ndenge makambo oyo etali islam. Merci. Mais je te comment la suka moi est-ce que eza obligé vraiment la mutu aza non musulman pe a participer na pendant sanza ya Ramadan na carême pe comme le cas de ba musulman ba pesaka ba sadaka ye pe aye na sadaka na ye moi la carême pe mais aza non musulman. Alhamdulillah, merci mingi na nzambe. Soki mutu aye kokaba kopesa eloko na ye mpona ba musulman kofungola carême
eza mabe te azoluka bolamu na ye parce que nakokaba nakosala sadaka prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam albi mutu azosala makabo eloko ya liboso makabo wana sadaka ediminaka kolere ya nzambe eloko ya mibale ya sadaka epesaka moto santé eloko ya mibale pardon ya misato mpo na kati ya sadaka abi mutu asalaka mabonza mingi akoki kokufa mort moko subite te nzambe fa protéger mutu asalaka sadaka ekomatisa ye degré na kati ya mosala na ye na kati ya misala na ye balobi teke na moyibi me oyo azosala sadaka na nzela ya malamu c'est-à-dire ke kosala nalobi condition ya liboso mpo moto asalaka arme fa azala musulman soki ozali musulman nde okozwa bolamu wana mais soki oza musulman te olobi osali carême anini tout ça wana etali yo na engagement na yo mais nzambe alobi ebino bandimi mpo ozala mondimi d'abord ondimi na nzambe ondimi na Muhammad nde oyo okota na kati ya carême alors na kati ya carême na ndenge ndeko aoteki kokomplete awa eloko ya makasi na kati ya carême eloko ya liboso fo tozala na bondimi nzambe après kondima nzambe sala intention mpo soki osali carême avec intention ke nzambe nde akofuta yo bondimi na yo oyebi ke nzambe nde akofuta yo nzambe akopardone yo mais eloko mosusu na ngani bamwa bref moke mpo na ramadan na langue arabe ezalaka presque na 5 lettres na 5 lettres wana ya ramadan wana na kati ya langue arabe okomona na ramadan lettre ya liboso na arabe ezalaka ra ezali rahma ezali miséricorde na miséricorde wana prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke oyo akokanga carême avec foi ferveur pe andimi ke nzambe akofuta ye ayeba ke tango carême ekoti ba porte nyonso ya paradis efungwami nzambe alingi biso bato mingi tala na kati ya sanza ya carême porte nyonso tu ya paradis ya kofungwama porte nyonso tu ya lifelo ekangami lokola porte nyonso tu ya paradis efungwami yo mutu pona porte oyo olingi moko pona porte oyo olingi ndenge nini eloko ya liboso to respecte losambo okosala basadaka zala na kovisite kosalisa baninga kovisite bamalade kosunga ba nécessité oyo ezali bolamu soki okanga ezali eloko ya liboso ke carême oyo porte nyonso tu ya likolo ezali ya kofungwama ya mibale prophète aye koloba ke na katikati ya sanda oyo satana bakangi ye soki satana bakangi ye yo musulman okei na moi olali obie na l'exalaire okomi na butu okomi ota na bafilme oyo eza interdit wana ozosala carême te oza komi oboma na nzala puisque carême wana d'abord na moi omipekisi kolia komela kokutana na mwasi na yo mpo na bobangi nzambe oyo wana na moni ya liboso na pesi ezali rahma ya mibale ezali mim maghfira prophète na biso alobi moto oyo okanga ramadan avec foi ferveur nzambe alimbisi masumu nini nyonso to elekaki ya misato na kati ya ramadan eza na lettre droite wana elingi koloba dwami elingi koloba garantie ni prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi na kati ya paradis eza na 8 portes parmi ba 8 portes ya paradis ezali na porte moko babengaka ngo Rayyan porte wana Rayyan bato bakokota na porte wana kaka bandeko na ngai soki ozalaki kosala carême ozosala carême mpona bobangi nzambe carême oyebi kozwa lifuta epa nzambe ya komelakisa te yebaki kokota na kati ya porte wana ya Rayyan soki moto akoti na kati ya porte wana ya Rayyan moto mosusu akokota te soki porte wana ekangami moto mosusu akokota te kaka so ozali kokanga carême na lettre ya mine ezali alif ezali amana eza confiance nini prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke misala nyonso tu mwana ya Adam asalaka ezali ya ye sauf carême ezali kutu hadisi oyo ala nzambe ye moko aza koloba me na monoko ya prophète tobengaka yango bahadisi likotie alobi ke inna kulla amala ibni adam lao misala nyonso ya mwana ya Adam eza ya ye illa som sauf carême fa innahu li carême ezali ya ngai wa anna ajzi bi nzambe ye moko ndafutaka moto mpo na kati ya carême soki osali bolamu moko nzambe afuti yo 10 me na katikati ya sanza oyo soki osali bolamu nzambe azomultiplie yango meme 700 fois ya bolamu donc tosala carême avec foi tozala na garantie tozala na confiance ke nzambe afuta biso bolamu lettre ya suka ya ramadan ezali nun elingi koloba lumière
siko lumière wana prophète na biso lobi ke mutu akokanga Ramadan avec foi azupi elika ke nzambe nda kofuta ye ayebake masumu na ye nzambe azolongola ye na masumu na ye azali kobima lokola mokolo mama abotaki ye c'est-à-dire aza na masumu te. Alors tout le monde que Ramadan tout ça na rahma mim maghfira doa min alif amana nun ezali nur. Alors tout le monde que rahma miséricorde rahma bonté ya nzambe maghfira pardon ya nzambe doa min garantie alif confiance nun lumière. OK. Ntokomi la suka émission na biso so chéri ko bakisa oyo ezangi. Eloko ya ko bakisa ezali ka to banga nzambe na katikati ya sanza oyo. Tozwa bizali malamu, bizali ya malamu wana parce que awo ezali sanza ya mabondeli, ezali sanza ya ba bénédiction, ya mapamboli. Tokoluka mapamboli wana na misala ya malamu. To sala misala ya malamu ebele katikati ya sanza oyo po tozwa mapamboli. Tozwa elikia, tozwa porte oyo ya Ryan oyo nzambe atiango mpona bato basala mpona bato bazokanga kareme. OK. Chala soko ko bakisa. Na ngai eloko na kobakisa ezali koloba ke biso ba musulman bandeko nyonso ba musulman na sanza oyo to multiplier ba effort mpona kobondela nzambe kosenga bolimbisa epai ya nzambe ya masumu na biso tosalaki pamba te prophète Muhammad sallallahu alakisi biso ke aswalatu waljumatu ila aljuma wa ramadan ila ramadan mukafiratu ma bainahuma. Losambo tosambelaka salatu aljuma tosambelaka chaque vendredi na kareme ya ramadan tokangaka kare sanza o tito koma sanza mususu ezali chiffon ya ko effacer masumu na biso tosalaka na katikati na yango kasi na yango nga nazali kosenga to multiplier ba effort pona kokanga kareme kosenga bolimbisi kosala bolamu ebele kosenga tubela epai ya nzambe po nzambe akolimbisa biso pamba te soki tosali yango nzambe akopambola biso pe tosengela mboka na biso parce que ezali parmi ba obligation na biso kosengela mboka na biso po nzambe apambola yango apesa bakonzi na biso makasi na nguya na sagesse ya kosalela pamba te eloko eleki sagesse ezali te tozali na ndakisa ya nabi Suleiman nzambe amekaki ye ayibisaki apona na kozwa bomengo to kozwa bokonzi to kozwa sagesse ye alingi nini kasi Salomo alobaki ngai naponi sagesse lokola ya ponaki sagesse nzambe apesaki ye bomengo apesaki ye pouvoir pe apesaki elongo moko na sagesse ya sengaki donc sagesse ezali ko attribuer muto asengi yango epai ya nzambe ezali ko attribuer ye azwa bomengo azwa pe pouvoir c'est ndera yango biso tosengi nzambe akoka kopesa sagesse bwanya na bao nyonso bazali ko diriger quel que soit rang na bango eza na politique eza na bonzambe nzambe apesa sagesse ne likolo na bango to epai na bango po tokoka koyeba kozwa moyen ya kokamba lingoma biso malamu po nzambe apesa biso mapamboli na ye surtout pour la bénédiction ya sanza oyo. Na bino ba journaliste oyo boye komona biso lelo tosengeli bino epai nzambe apesa bino mapamboli abenir bino apesa bino sagesse ya mosala bozosala parce que bozali kosala mosala oyo bino bozali kosala lelo ezali spirituellement ezali losambo bozali kosala nzambe apesa bino bwanya na sagesse na kati ya mosala na bino. Amen. Aussi c'était metozwa pe avis ya musulman moko na moko ndenge carême eza ko se passer awa na kati ya mosquée limité mingi pe awa na kati ya Kinshasa batu nyonso boza partout dans le monde bozo li baku ya kolanda émission oyo vraiment bo s'abonner massivement na notre chaîne ya Congo Verra juste toza avis ya musulman moko na moko oyo ndenge azali na kati ya mosquée limité à suivre. Et quand les femmes nous ont vu à musulman moko tout na bango ndenge carême eza ko passer ndenge ni na ndenge pe ya bandinga bakini oyo ba bikini mboka mo likemba ndenge mais ba musulman pe kaka na mboka ndenge pe ezali bon mais bon ça ta ba carême na bon parce que toza na sanza et sanza ya Ramadan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To monyo peshe na biso mo kolo ba ni carême ezo passer ndeni pa non. Alhamdulillah carême ezo passer malamu petit. OK. Ya bakiseza te. Ya bakiseza te nazo kosenga ka ba kolimbisa pa nzambe ayeba na kolimbisa ba masumu na biso. OK, merci.
chef. Walaikum Est-ce salam. qu'on a des dérangements? Tout le monde peut en a quatre mosquées, tout le monde carrément se passer derrière. Alhamdulillah. Tokomisi nzambe pe nzambe le atomboli degré ya ntoma wa biso Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Olimbisanga avant to banda tokobongisa eloko moko normalement biso ba musulman oyo tosalaka ezali jeune et non carême parce que carême ezali lié ezali forme moko ya jeune oyo eza pratiqué et pas yaba catholique. Alors oyo eza différent na biso biso toza na jeune oyo tosalaka biso ba musulman oyo eza différent na yango donc tobengi yango tokoki koloba suyam to jeune kaka ya pamba po totraduire. Mais eza na bato ebele oyo balingaka bayebake carême seke carême eza mingimingi ya catholique biso fo toloba eza jeune bete o suyam ok na bamizime ebele bobengaka bolobaka ke ezali carême eza carême te toyoki che na biso acorge biso par rapport ndenge tolobaka carême mbe eza carême tolobaka suyam bete jeune ezopase ndeni mpana. Alhamdulillah ezali kimia makasi na nzambe asalisi biso toprofite na jeune oyo ezali na babénéfice ebele mpona biso oyo sikoyo na émission tokokolobela nyonso te. Mais est-ce qu'on a battu au pays Hollande, on va partout dans le monde, vas-y baku vraiment Hollande. Donc le encouragement nous couper ça na musulman nous sommes dans kati ya sanza ya mois Ramadan o ya koti. Alhamdulillah na ba musulman nyonso oyo bazali kokanga na nzambe afuta bango apesa bango makasi apesa bango bolamu nyonso oyo abombi na katikati ya sanza oyo na musulman akeba aluka atanga oyo esengeli na ye mpo aprofite na profit oyo nzambe atie na kati ya sanza oyo mpo ezalaka kaka mbala moko na ayekola na ekole oyo de façon que ntango ramadan ekobima atikala na bahabitude wana oyo azali kozwa na kati ya sanza oyo mpe kosalisa ye na vie na ye mobimba. Merci. Merci. Waalaikum salam. Est-ce qu'on a des rangements mke? Carrément passé ndeni mpana. Alhamdulillah carême eza malamu ezopase malamu na ndenge nzambe abateli biso bato mingi bakufi na bacorona bato mingi bakufi na bamaladi ebele alors nzambe abateli biso tokomi na carême eza bolamu oyo alingelaki biso bolamu oyo ya carême alingelaki mpe bato balekaki liboso na biso baprofete na baswahaba na bango balekaki liboso yango nzambe alingeli biso yango lelo tokoti en tout cas carême ezoleka na malamu. Merci.